Nzela mosusu te na kolanda bobelisi nzela na yo nani alakisanga nzela ya solo bobele yo. La vie, la vérité, le chemin mosusu te se yo Yesu nzela oyo ekosaka te se nzela na yo bayebatalelaka yo bayokisa masoni te papa ya borphelin bana bitike mosungi ya baveuve mobikisi oyo asikola ngai liboso ya banguna nanga alongolanga na maboko ya baini banga. C'est avec assurance na koyemba Yesu azali lisungi na ngai lisungi oyo eza ale avant kufa alobaki na yo biloko suki ya kufi biloko nyonso te gotikele pai na yo ibula fomu banani bazaki ba témoin biso ba témoin bango elingi koloba ete bino boyebaki liwa ya ale te oui fomu mutayiba oui alobaki moto moko to alobaki ngana za mwana moke te ngana botami lelo te ngai na papa na bino tozali mama moko papa moko tango papa na bino akufi nayebaki kobanda maladi na eti na ndenge mokolo nzambe abengaki ye me ya ale alali na tongo ana bolobi alobaki suki ya akufi biloko etikele epai na bino malamu ngai nalingaki vini mutu bazali kosala na ye mutu ayebi ndenge ayo azali kosala atikala na biloko wana abanda kosunga mboka kasi lokola yo olobi atikelaki bino maboko na ngai yango yeba ndenge tango papa na bino akufaka akabolaka biloko ya len biloko na yo ya yo eumelaka ya yo esalaka mikolo lelo tosuka wapi mpona biloko ya len maboko na ngai yango nafungoli natikeli nyonso ndenge olobi ke ekotikala epai na yo natikeli yo tiaokidi fumu Naomi, obeti Sylvie quoi? La tindi ya boy. Elle ment. Otindi ya boy. As utilisé faux de te nanga non senga ende akomo lokolobela ba makambo eza na nzete tina na po ya chiflinga. Esa. Esa mbala suka Naomi na ko obeti. Esa mbala suka. Ezaki suite au fanda awa to comme si j'aime mon chéri na bino likamuke au beti na nzoto likamuke mo fingi likamuke bo lobi n'importe quoi. Faites très attention Naomi. N'ébissio. O me soza la reine Elisabeth. O me na belé o et mela ba te belé. Nde mela tata bino ma belé sala bino. Tata bino za yebisanga. On a beto siko Naomi. On a beto siko comment déborder. C'est quoi ça? Papa na ngono so manquer respect na aboko na yo. Vas-y, Bino. Nini. Oh, bonimo. So que va besi yo. So va besi yo, c'est bien. Belfie, na mwana ko. Et coquille. Belfie. Oh. Bonsoir fille, papa n'a pas problème. Papa n'a pas fini. Yes, nani. Ma konzambo ka futu ba ofinga bango. Belfie. Bana malédiction. Bana malédiction. Laissez ma fiata. Asigi papa nanga. Tellement maboke. Abobi mawa. Malédiction. Tata non de nani. Nzambe okuta keli biso to finga ke. Allez Bobima. Bantoki. Mais Bobima ko. Bo bana bilakeli. Bo ina ini na ona no. Pani na ntima bo fada. Kasi yo na moboto. Mama kainga kimo. Basangele ngai. Omtumde na mukolo na kainga kimo. Bakainga. Bandoki.
Oh mon Dieu, Vanda non. Oh. Bobimaka nde boyaki na basaki biloko na bino bozwaki yango bokende oye susu ate yo belvi baza biloko ya mama bakende obeta o Mon amour, ça va d'être. Très bien. Ça va. Le retour. Ouais, on sent les enfants. Dans la chambre. Fatigué. Bon et bien. Ça va, non, là? Non, c'est bon. Bon, non, là, Tika. Boni. Ça va. Je comme te manquer du solo, mais le je suis à traîner. Tu es là qui est Pretoria. Quand il aime ça qui Ça a été. Non. Je suis moins contre toi. Ma collègue a dit que là, on va se présenter. On va mettre ça ici, hein? Fais ça. Oh, Jesus. Je t'ai manqué. Je t'ai manqué. Ça, c'est quelle question? Je manque tous les jours, à chaque instant. Il suffit de répondre par oui ou par un non. Non, tu peux me poser cette question. Quand on dit qu'il y a un mots de Nga peut me proposer quand on répond au cas. non, il y a une respiration là. Il y a une ambition de côté un zéro. On les atteint. Je te sers à manger, bébé. Je te sers à manger. Non, je vais manger après. Je suis tu vas manger ou pour manger après? Nga il n'a pas réponse à notre non, on lit, mais je dis après. Ok. Monsieur Bobo, sachez une chose. Biloko nyonso nazo investir, c'est pour mes enfants. Oui, ça je sais. C'est pour mes enfants. Quoi? Bobo, qu'est-ce qu'il y a? Je suis là, qu'est-ce qu'il y a? Baudric, calme-toi, qu'est-ce qu'il y a? Ça faut gagner le banque, si on a le banque, ce soit ça va. Non. Quoi? Tu veux me savoir? Je sais, tu t'as je précise. Non, ça va, je vais très bien. Je vais. C'est à moi. C'est à moi. Tu es sûr que ça va, Bobo? Ça va. Ça va, chérie. Viens alors. Bonjour. Bonjour. Ouf. Attends, bon, donc, qui est C'est faisable. C'est vie. kasatikela bango bagarde Oui, j'en ai la main qui tombe, maman. Je ne pensais pas que. otikela bango bagarde du corps na yo sokoneka so oyo otuni wapi osombe brebis bandoki bafemme maudite Sylvie! baza te Bazate. tobengani bango Pardon? oyoki Au Bengani Bamo. Bon, madame, Sylvie na belle vie. Papa, ozoka te. Tu sais bango libanda. Basen. Basa bana moma. Ah, maman, basali nini? Bana mabe baseni. Baba nyo menase na omi awo. Obi ko bundisa mutu.
il faut moto ayeba so moto ayebi te bato bayika kobundisa bango bongo moto wana kosala pe crise kokosipoke nanga bana ngo te na motema malamu ya yaya telefone ya bebe olinga te bozokosa to bozobama mosolo tosi tokosala ndako na makambo tolobaka mama bobengani bayeyon droit pardon bayeyon droit ngo ebana mais baza bayeyon droit mais ndako ya tata na bango ndako eza biso d'accord soki pesa ndako na bino problème eza te mama d'accord soki pesa ya bino problème eza te mais baza bana ya ndeko na bino mobali osoba motema mabe tosala nini biso tona susi kuta yana Sylvie mbongo Sylvie atika makile ni boy to la ndaba jama bimala ndaba ngo bimagela ndaba boko distraire biso bo wele so makela papa mama fioto bozobenga na bana baseni à la base baseni modèle yo soko ya kokuta nde basangeli Naomi oya Sylvia na mona naka mona mkenjo ka kuba na kati basangeli Naomi kingo mbele bembe mususu la lisulelo basangeli Naomi sur base de quoi bon Naomi a saleli poudre na ye allez ake ya a saleli Naomi a saleli poudre à Sylvie allez Sylvia moni bon olia senga Naomi poudre ye moko akimi bango benga Naomi siko Belvi olia ya asangisa kaka lobana na Sylvie ke Naomi asa ya na yo eza problème te soka saleli allez ya yemba mo abani ko beta Naomi allez Sylvie pas profiter allez afina Naomi kingo chasse tozalaki mais so tozalaki me to kuta Naomi ebembe siko bana ya bongo ba oluka bali wana famille mama baba tolala na bala bango babenda kali wande bazala bato bakona ba esprit de mort mama na bibo bana eloko musu nde na botem na Naomi yo kasi babiso wana bapesa ngo nde na botem na bango mama na ide na bango ndenga na botem na Naomi dolelonga na boti bana nga na kufi Naomi azwi bana nga bengani bona ndako bino boza d'accord so azamika mabe ba benga na bango bobengani Belvi na Sylvie awa longwa kuna longwa kuna boniko mpona Naomi mais Naomi asayebi mibali Naomi akozanga poudre te Naomi akozanga faux de teint te Naomi aza siwayeba mibali te po ye na maman yemtakela Naomi n'a pas la même éducation que Sylvie Naomi n'a pas la même éducation que Belvi quitte là Naomi maman attendez d'accord je prends l'option babunda qui wa babebani babambani milangi mais ce sont les enfants d'une même famille bakoki kobongisa naza na posa kote la modité moi je me mets devant vous maman nalobi c'est quoi l'idolâtrie en parlant de l'idolâtrie tu sous-entends quoi kasi po omona bango bazala na mbongo tata na bango azala ongubamela bango ngumamela bango donc ata basali mabe mwa yo kotela bango te idolâtre yo banga fukamela ata ozali na mbongo nga fukamelaka fukamela babelvi po tata na bango azali na mbongo maman écoutez-moi bien Naomi c'est un chimpanzé Elle n'a pas la même éducation que Belvi, elle n'a pas la même éducation que Sylvie. Donc si ces enfants-là, c'est cogné ici, il revient vous, le devoir. Il y a au fin de Sabango, Kozong Sabango à l'ordre, parce que vous avez un botamon, vous avez un botamon, hein? Tom Soso, le bamon en gros de manière. Idolâtre kaka. Bien monde vous avez idolâtre, ceux qui bolent la moi on a des bolent le contexte. Bien monde vous avez idolâtre. Maintenant vous chassez Belvi et Sylvie dans cette maison pour quelle raison? Au moins vous êtes des avares. Vous êtes très avares. Vous êtes très avares. Ba Java ngo mama na lataka Java na tile la za tu na tina Java. Sia Pateli mano pekende basi bakeke luka bango. Non, maman. Ba ozonga awa. Oza ndako ya tata na bango. Ba ozonga awa. So ko bena bango po ozonga si bango pa na bango. Ba senga bino ba ko pa na bango pa na bango. Bino mokanga bango out. Kuna non maman na bibo. Ba yebisaki bino bo pesa biso ba clé tokende na biso ko to pa de. Kalaté à vendre. Maman, ce que vous faites est-ce que vous êtes sérieux? Oui. Qu'est-ce qu'il y a? Non, on s'est calme. Papa, on fait. Mais j'arrive. Va dans la voiture, Écoutez, il n'y a rien, j'arrive. Il n'y a rien de grave. Restez à la maison, ne bougez pas. D'accord? J'arrive. 5 minutes.
touta na yo Kinshasa, il faut yebelo komoko awa na mboka balinga kabiso te. Okende ko tambola partout, OK, yo tamboli baluki ozongi et puis ozoluka nini? Ya vibuyu bandolingo sakananga. Nini? Ubandolingo sakananga. Kuna baba si bazana sakananga bango. Kama tama. Na ko bamboli bango ya. Zonga. Awa te, chef kutume kuna. Ti to tapaya, to yebi batu ate. Miso yamba na biso batu te. Oh, nini? Bon tu as tout. Toti musika, toti Kinshasa. Totamboli tellement trajet mulai. To yebani pena batu te, to yoluka. Ah na mboka oyo, ici to ya déjà une fois mais tozo bosa na ba repère mususu. Ils avaient de uta Kinshasa. Bozo luka nani? Tozo luka papa ale.
toluka papa Alain aza camarade ya papa abiso. Papa abiso otokufa na Kinshasa. Alors toza mutu te yango loka papa lakisa biso papa Alain. Donc tobi to ya na awa na mboka to koluka papa Alain pour que tout soit quand même esika ofanda. Upema, jamais. Ya pisa mon place fanda. Fanda. Oto bosa to na papa to kana ntela oya. Ntela moya munene. Vanda. OK, Vanda. Ya yo fanda yuza mkie kwa. Ya fanda. Ya yo fanda. Kiba. Fanda. Kana chelo. Naiba te. OK, Vanda. Mwana mboka baiba. Bolobi bozoluka papa Alain. To fanda awa. Ça mon biso reconnaître biso. Ebi. Toza bana ya Serge, ya papa Serge. Serge aza camarade ya azaki camarade ya Alain parce que Serge asa kufa. Na yebi ke ta muso pe papa na yebi ke Serge kufa. Bon, tout le monde, la situation est tellement difficile na Kinshasa. Moi, je peux expliquer aux autres. Dès que tu vis, madame, tu as besoin de vivre dans la vie en boca. Peut-être awa. OK. Tamboli makolo passe. Poto. Tamboli makolo. Nazola bino safu. Ya safu. Bolia. Kosala ndenge nini soki tokosolola ndenge nini? Papa Alain. La problème est até. Papa Alain azali susu azalaka lisusu na bomoi. Pardon, limbisa nsala. Totamboli trajet. Lukela bango. Yo mtoleki safu na ngetikali okwanga pamba etikali olia. Safu esili makelele na sana na luka na tongo. Nge. Tala na kati ya ndako wana. Tala na kati ya ndako wana. Bongisa biloko so basilisi kosola bakota na ndako balia. Ona ya yote. So biloko na nga tshela bango wana balia. Wena likazi. Yo. Mutu boye koluka. Aza mwindu boye. Aza munene. Naïbi bien. OK. Oh, Jésus. Totamboli espoir ezaki susu te. Eleki déjà mwa mikolo mingi atika biso. Alongwa Papa Alain akufa. Nayebi keza sango ya esengo te na ndenge bolongwaki Kinshasa ti boye awa eza likama ekomelaki biso awa na mboka. Tusambwe. Papa, tukoluka papa le. Onesika ofanda te. Onesika okende te. Yemtatika yeke espona biso. Koloba boeti pardon. Mama. Pardon. Papa na kufa kala. Akoki okufa bongo te. Biso nde toyewa. Toti mosika toyeluka ye. Nayebi. Kufa bongo te. Makambo nyonso bolobi nayebi nayoki. Mama. Non. Bolela te. Tonisika okende te. Toti mosika Kinshasa toyepona ye. D'accord. Tosala ngo.
boye Kinshasa boza na place ya okende te boza na mutu mususu boye bani na yete non on a bana bat baye kaka lelo mama kini soma kufa papa la kufa kala na bini webi on kala soma wete muta kufa kala le tama na batu lelo bini tika bana bat baye kala lelo ya boya na bini OK d'accord tout ça libre hein tout ça libre donc on a besoin de place à okende te OK obi poni na zaki okiki ndako ezali awa esika kovanda ezali OK kotisa basako kotisa nguna kati mtu da kufa usikisiwe boki bisoma wate mtu sumwezi wapi papa lukuti kama ni mbele boneni babale Mwenye yawe kukufa na Kinshasa tika kosundula bana kitoko bwana Kinshasa. Omoni bato baki mabaze mtala bana ndeva koli. Bato za mtambe. Ya boya to kota. Benga subaka. Masuba lo sali nini yao? Kasi bakula na ngati za solo makai. Papa ina deko mba bato bakufa tabino mbata kusanga no moka kufa toni. Toke kati. OK, mama. Ndako izali ndako ezali biloko na bino koti na kati bokoti bolie eloko moko ya muke bonali comme ça na tongo tokosola na kinya ya OK bo regretter eloko moko te boya kasi bokila ndako evinizela na ko déplacer te kasi ça ça fait mon côté et toko ezaka wana bato utikisha suibi bangote balobi bien que baye banaki na papa oui oyoki yango te batikisha sabuza lokuta biso tokuta tokoma neni yamba yamba boni bato bayika lelo bayina nekomba bato bakufa kangaka munoko na yo soki bato bazosola kangaka munoko na yo Le jour où ils attaquent ba quotité papa ya bayete pona ni musuni ezali suna mboka te ngombe zate tabezate ngulu zate make zate Richard na lobaki nini nebisaki mfumu wenga na lobi po pesa Richard biloka ya papa lente bangulu nyonso so pateki yango wapi ba soso nyonso ezate bato bayaka na mboka oyo baye basombi baye kosomba bangulu wana na bantaba biso pe to profiter to teka ba mafuta na biso mafuta bana to salaki evandika wana muto kosomba azate tozolia ata musuni te tatonga na oyebisa mfumu na oyebisa mfumu ko mboko eko ya kokufa
mboka baninga kuna kufaki kufa bakoseka biso tozalaki na biloko tobanda siko kolongo kokatisa kuna mpona okende osomba biloko kuna mais tandis que biso tozalaki na nyonso awa te moto aza motema mabe aza mpenza motema mabe papa Richard oloba na biso tokomi na mokuwa mpona nini ba Richard wana nekirina bakikata wana tovandi tolobela likambo ya papa Richard siko okotisa bato baseni baoni motu baotinda ye osambakikata komba motu bato bakikata motu azanga makolo handikape wana yete handikape wana akopesa nani papa Richard conseil nini ye deja aza na ye vi na ye deja sesuka nango te jino laza mayele komonene jino komono benge mpe jino benge kikata mama tika makambo wana bokebebi lingaka ete ngape na sepela wana ete oleka oyebenganga yaka yanga mokendanga tabengaka oyo bobenga wana bomesananga mpona oya te osalaki bien eseki pena bongo mankaka ye kasi bilika yana koyokasinda abengaki yo nani ngasano alubo abenga mpasana ngasano angata yango angatinda ye ya boye place ovandi mpenza place ovandi ozomona te mboka ezobeba liko yotiki biso kaka boye olobi eloko te papale moto osimbaki mboka okufi kaka boye papale oloba te. Je sais que les a facilité, Maître Bobo et Maman Marina aussi, Kobungsa Mwana déjà, Boezali Kamapas. Mais l'autre coup même la bino na circonstance ezalaga liloba ko encourager bino po esalama na kati ya Bible ezala pona biso na loba Bible ezasanya mapate ou bien rayon moko te na kati ya alimentation o monta ke na sala choix ya loko ya lingi non tout ce qu'il est écrit eza pona biso. Tozomona na kati ya Bible na mukana na barua David alingaki mwana ne mingi mwana zobela a gêné alati sac et enfin mwana kokufa mwana kufi bato bazobanga ko informer ye mais atali attitude ya ba travailleur na ye alobi non mwana kufi boyebisa ma vérité babi mwana kufi ils étaient surpris. Il y a au monde un roi ou la taki saki parce qu'il y a qui mwana mingi pour mwana bika alati saki azobonde la nza et du coup mwana tanga kufi alors bo pesa nga mai na sokola bo pesa nga biloko akolia na lia maître tala pensée il y a David alors bi pourquoi faut na lia na mela pourtant mwana zaki na bomoy ndeto lingi to bunda to yeba to sambela to lukanza me ndeto ko sambela. Tant que maman béni a le que les morts en hôpital, moi on a sali crise. On a prié. Mais le dernier mot ne vient que de l'Éternel. Alors oui, tout semble l'inzamba moi. Et là comme tout est allé, tout zone la vie normale. Pour moi na akoya li susute, mais biso to tikali na bomo to ebaki to kokufa biso ba to rolanda. Il y a Ecclésiaste chapitre 6, Ecclésiaste chapitre 8 verset 6 à 8. Bon, méditez Ecclésiaste chapitre 8, verset 6 à 8. Bible lobby, il n'y a pas la délivrance au jour de la mort. L'homme, c'est-à-dire l'homme n'est pas maître de son souffle pour les retenir. Donc, et l'on a quoi maître Bobo, papa et maman Marina. Je sais que même Iban Baza, vous allez apprendre à Kimati Baza traumatisé, voir que Baouta Kinshasa na leki na bango et du coup leki na bango tikala awa na Afrique du Sud. So bozongi Congo babanda kozonga lem sune sala ka boke moi vacances obi bana oyo mukolo basengi papa toke Congo totala ba famille ba koko tout consort ba kozala toujours des fois na makanisi wana. Mais j'aimerais vous dire ceci pour vous voyez bisa même ibana que Bible solo bana Deutéronome chapitre 18 so bana verset 9 Israël a dit lorsque vous serez entrés dans le pays où l'Éternel, lorsque tu seras entré dans le pays où l'Éternel ton Dieu te donne, tu n'apprendras point à imiter les abominations de ces nations. C'est un élément très important dans ce ça a papa. Moi na koufi c'est vrai boya kinaye, bouti Kinshasa boya naye
et nous avons décidé autrement. Mais je m'aimerais aussi me qu'on est dans le succès. Nous avons besoin Israël, beaucoup imiter les abominations de ces nations. Qu'on trouve chez toi personne qui fait passer son fils ou sa fille par les faits. Que personne exerce le métier des astrologues, des augures, des magiciens. Et enfin, qu'est-ce qu'il a dit? Que personne interroge les morts. Maman Marina, vie n'a pas compliqué tant que dans le cimetière. Le 1er août, les missions au Congo, je ne sais pas si les Congolais continuer en Afrique. Parce que dans le cimetière, là, dans le cimetière, na tombe, azolela. Ozo bisa mowei, banda yo kenda, ya posa mesila biso te ya otika biso, tozanga na posa na yo. Là, ozo ko interroger les morts, ozo solo na mort. Or, il y a des esprits ou des esprits la chromatie, il y a des nécromatie. Et ça, des esprits où il y a des morts et fans dans le cimetière. Et tant que vous avez Kambouana, il y a un moment où la famille est compliquée, la vie est compliquée parce qu'il va interroger les morts. Il y a un moment que personne n'interroge les morts. À d'autres termes, que personne a parlé avec des morts. Et ça, le corps a invoqué des esprits. Donc, moi, dans sa koufi, pour rendre gloire à la personne qui nous a donné cet enfant, qui s'appelle Jésus-Christ Nazareth, le Dieu véritable. Voilà en bref. Et le c'est fini. Moi, dans ma PC, c'est fini. Et que le chapitre 3, dans le verset 1er, on dit chaque chose a son temps. S'il y a un temps pour pleurer, maman Marina, il y a aussi un temps pour se réjouir, il y a aussi un temps pour manger, pour se laver. On ne peut pas rester quand on a un loco moko, on a que moi, on a confié tourner la paix éternellement. Prenez courage, moi je vais prier pour vous. Et ça, batu batala muko bakufila batu bamona ndeti kolona ba okufa. Bakufa na bango kaka. Mais lelo batala pe ba photo batu ngo. Et pourquoi il y a un Dieu qui s'appelle le consolateur de cœur brisé. Tendre Père, merci pour la circonstance et quoi li bota oyo yebi pourquoi. Biso to rendre au gloire na Kombo Yesu Masi à Nazareth. O ezamu continue mix na biso de l'assemblée pour na libota maître Bobo na maman Marina pe na kondima. Amen. Voilà. Maître, prenez courage alors. Vraiment que le bon Dieu bénisse. Hein? Merci. Maman Marina. Courage maman. Hein? Que le bon Dieu bénisse. Merci. Merci comme ça, dans les cas de temps en autre, on a couru. Comment vous soyez. Merci. Merci maître. Papa, obi ke bato mususu baoni ataki bokondi na yo. Hein? Bana bezo yo kufa, ozali soute pour bango ba remplacer yo. Hein? Est-ce que ça ira vraiment? Mutu loko a vini bossa mibe kwa mboka oyo. Hein? Yo lo banini. So mutu akoti na kati ya mboka, il faut ayana no pa na yo bosololi na ye après avandi. Mais vini atosi yango te papa. Vini azui ba pa ya 3 jours déjà yango. Avandisa bango na ndaku na ye. Vini? Vini ko? Vini ayambi bapaya. Ayamba déjà bapaya. Ah papa, basi mo mibale. Avant ti bango ba ovanda pe na ndaku na ye. Bakenda pe batsala ba makamnos balekana ba. Bazokende pe mai, bazokende pe zamba, bazoli pe bambisi awa. Oli baleta pe bazokende tina mai. Oh, ba ke sukola même na mai ba ke toka mai. Bo bengela nga Vini. Comment déjà dans mon yom to foot abattu ma billet modi ko changer té. C'est regrettable. Et loko yote na muté loko DGD à cause na mona mutu. Na ba travailler o yoso foot mbongo bazolo ta kitoko baza stylé ko le kayo. Eza mawa. Eza penza mawa na regretta po ninga no to zaranda ko moko. Na zo regretter loko yo. Et oui que na ça ko éviter. Nazo boye penza batu bayoka penda ko soigner ebima ba meza bisomba. Te nga nazo éviter. Et ça soni. Nga na oloba ndepo yo répondre nga. Soni Ronel. Soni ali.
Yo kenanga bongo ndeni nga na bano makamba mbongo yo kima na mamba bilamba bilambeni. Fela keno ndeni. Bilambeni. Yo nga na simbisio mbongo, nga na ebisio yo zwa mbongo o simba. Oyeba ke loko nga lingena sana moti. Nazo tuno mbongo okenanga baboy oyo kosa liboma ya mamba bilamba. Ronel. Yo simbisanga mbongo ezaki ya tata na yo tato abota. Yo ne mbongo ezaki ya tata na yo ngano keno sala. Tato ya bota yo yebi. Yo tato abota. Mbongo eza na entreprise, yo simbisanga mbongo. Oza libomba. Yo za libomba. Yo dois libomba ça plus que malade. Oyoki, o libomba ma opesa ngambongo. Opesa ngango. Mbongo neze tata no tesa pia mama na ote. Opesa ngambongo na nga. Tukuta sala mbongo ngo bakundai na ndeko kwa sa pona bisa bankusu. Etali ngate na ebisio ngone. Mbongo na nga se mbongo na nga. Ngai yo bimisa mbongo na ngai. Ogo bimisa mbongo na nga. Mama mo yibi oyo kwa tata na ina simbisi mbongo. Tata na zaka croix rouge bandolo ko tabi. Eza problème te. Mama na ebisa ote. Eza problème te. Mawana yo. Tena ka kondelo yo profiter na mbongo ebe mutule makolo. Ebe na ebi mutule makolo. Mama mama la pema te ebisa mama na Mama na yo. Nganda za zoba. Mama na yo. Naomi. Mama na yo. Ota likako d'accord ça benga likako. Chimpanzé. Chimpanzé. Mbali kito. Ah, mbali kito ambe mwasi kito. Yo kokana. Donc kana eza noir. Oyebi ke likambo eleka okopesa nga mbongo na nga akopesa te mbongo tata nga bavoka eza mbongo tata no yaya mbongo na nga moko nasimbisi zoba mobali oyo alazwi mbongo nayebakitina moyema boyina kutana mavoka ekolongolanga te mama ndako eza ya yo tandumba oyo kizengi ya mama oyo bongo yo oyebaka bano bayebaka nga na botaka kaka mwana moko me yo koto oyo yo kolobaka malisoba Papa bangoyi. Vini. Nayebi te oyo nyonso wana alobaka butu na moi soki ekotaka mpe evandaka obien ekotaka ebimaka. Vini, na mboka oyo nani azali mokonzi? Eza yoko. Ebandi boni yo kotisa bato ozwa bato oyamba bato oyebisinga te eloko moko te. Ah, namoni. Donc yo za na posa ya kokamata esika na ngai ebonga na ngai me te ebandi boni yo yamba bato sanko oyebisa ngai. Kumu bolimbisi natuna nanu oyo banani bolimbisi kumu bandeko basi oyo mibale bauti Kinshasa. Bautaki Kinshasa baye na butu bayaki koluka papa Ale. Bazali bandeko Ale? Papa na bango azalaki camarade ya papa Ale. Donc bautaki Kinshasa baye na mboka mpona kokutana na papa Ale. Bakomi na butu wana na yambi bango parce que bazalaki na place mosusu ya kokende te. Yango navandisaki bango na kati ya ndako nalobi na ntongo nakoya koluka yo. Na tongo na ye koluka yo, na tongo na ye koluka yo ozalaki na ndako te okendaki réunion côté kunda ya se. Nde nazongaki nalobaki nakoya kaka koluka yo mpona kokutana na solola na yo. Bauti Kinshasa baza na place ya kovanda te.
bolimbisi soki makambo nasali epesi yo mpasi na motema bongo bango baye koluka Alain oyebisi bango te ke Alain asi akufa nayebisaki bango me bavandi kaka papa mpo baza na place ya kovanda te bakoki kozonga Kinshasa te na Kinshasa baza na place te mpe bango mibale tokutana bango nana esi balata tenu bazoloba biso tokolata yango te bino nde kolata kuna nini bauti Kinshasa baye na mboka epuis oyo eza bilamba ya bato ya mabina ya kati ya mboka bango bakoki kolata yango te mais fo balata yango fo bango mpe babina tosepesa fumu biso nyonso biso tobina bango nde banani eza fumu moto azozwa mibeko to eza bino bato bozozwa mibeko boyo ozoloba na place na bango nde tika bango mo balobaka nayoki yo Vini soki bazali na esika kokende te vandisa bango kasi kimia na mboka kimia na mboka nangi koyoka makelele te kai bolongo longola bagi na bolongo akangi mpe soki nini liboso afumu merci beaucoup nabino bazali bayaki koluka Alain asi akufa oyoki te Vini alobi na Kinshasa bazali na esika kovanda te Kinshasa eza monene bandeko te pembeni baza te ya mosika bazanga bo likambo nini bino na bango nalingi nde bavanda awa te nalingi bazala na mboko te bazonga place bautaki mais loba na ngai ntina nini Vini aza mwana mobali bango baza basi bavanda na Vini pwani mabe ezali wana te mpo na ngai mabe ezali wana te lokola Vini alobi bavanda ye ayambi bango na mboka esengeli soki mopaya ye aza na esika te toyamba ye ndenge nini bakoyebake na mboka na biso mpe toyambaka bato baza mpe bateti fumu baza mpe bateti baza bizeli mabe bazosalela bato bavanta bayeba bango bauti Kinshasa na bapantalon badenda biso siko tolati mpe biso nde bana biso nyonso tolataka kaka be tobina mpo tosepelisa mpe mboka siko biso tobina bango siko basala nde natuna nano bino na Vini bozala na likambo wana ezali zuwa te eza yango zuwa te fumu soki ezali zuwa te bazali bandeko na bino bana basi esengeli boyamba bango bozala na bango malamu nazali fumu ya moto moko te nazali fumu ya mboka mobimba nazali fumu ya bato soki bato baye boyamba bango na esengo mosusu te na kolanda bobelisi nzela na yo nanyalakisanga nzela ya solo bobele yo la vie la vérité le chemin mosusu te se yo Yesu nzela oyo ekosaka te se nzela na yo bayebaka lelaka